batinetemo oyo patiemo moindo ajana patiemo ajakundi bapatinetemo oyo patiemo Mbote na bino nyonso balandi ya Vivant Télévision kimia ya Fumu Kimbangu balongo pe bankoko ebila o mabota mabino biso liboso na bino to meseni koloba tokoyaka benati na seo kokoluka kuzongisa conscience ya bato na nzoto ya bato baindo tokoma kotambola na kozanga conscience tokomi kolata bomo ina biso lokwa bato bakolata ka elamba sima mabe bande ko mosusu baloposo mosusu baze ko uta na se ko mata o babengi développement biso to uta likolo to kitaka se ko kita. On a l'impression que biso baindo to avansaka te na bolamu mais biso to avansaka nde na mabe. Touti koleka wa le 2 juillet mokolo yo bakomotumbaka ya kimbavi telenge mwasi ya mibu tukumi bale na mibale 22 ans le 2 juillet batumbaka na 2 missionnaires catholiques kuna na Mbanza Congo tomekiko tala mboka yango baindo yango ya kimpavita ndimaka kotika na moto bato batika te mokolo yango ouverture ya ba kermesse mokolo yango tomoni collation ya bana ya maternelle c'est vrai tomoni boyi eloko yango boyi collation yango matondo mingi na autorité ya mboka kasi tozena mituna miike oyo pe bino lokwa ngai boko mituna kanandako tozaki komona na ba film ya ba chinois ba japonais bakokataka bato nzoto na ba machette mais ali mise en scène basé ko bunda na ba mbeli ya plastique bruiti azeko kela makelele bato basala ka cinéma ba yebike yakana moto mobimba ba bengi bruitier po ya ko inventer makelele wana neti ya ba mbeli et pas ina biso yango nde komi réalité kuluna kokata mawate boze kotala ba image na betando mosusu biso to kolakisaka yango penzate momoni loboko ya moto elongwe lokolo ya moto elongwe bakati na machette kiju yali yotote ya makila ya bato est la République démocratique ya Congo ça chauffe mais au botel plein babar plein personne n'en parle. Bref, yonso yamabe to pusani to pesi yango bisika e bakisa mabiso to vivre na yango ensemble na isika to bunda pona kotia yango mosika na biso manaka ya lelo to ali biso mokote désormais to la kakibino manaka ya Grand Plateau ezali un objectif moko koya kolimbola autrement makambo yebato balimbola ka différemment koya ko pesa ba cause ko traiter plus ba cause non ba effet pour souvent tozé comme on a ba concept ya ba émission bato bakoya na plateau te ba telemi ba lobeli ba effet et ba développer ba effet ba conclure na effet nzoka soko boyebi cause te soko bosimbi cause te et développement yonso bokosala et ko taper à côté nandako ya mosala lelo nazena babiangami bongo basato na bango nde tokokabola manaka ye pesa melibiso mokolo mwalelo kilandi mabiala mbote boni bino santé mbote nokondo mele pe abato nyonso baolanda biso santé mokolo ngono kimeza na katito wana cri de guerre kilandi ngele katatu achimanga mbote boni bino santé mbote mingi nokondo mbele mopanzi sango pe bandeko balandi baso santé tozali kimia na kati etumba lobi kwa baindo elonge kozala tandele seje kakuke mbote boni bino santé matelo nokondo mbele pesa biso maloba lokola pe bandeko balandi lokola pe bandeko na ngai bakonzi landi kimia ezali na kati
Matondo bo devine ba nani wanande ba lobeli ya mokolo mwalelo benga na inonde kwa zeko sokola bilambalo bana ye moi pe ko bimana ngote ai ai nanu au akolanda maye yantina moto zeko sokola basani moto zeko nganga mopanzi azeko beta lisano ya mbese lobana bango ba pese biso na inono fisque 50 minutes 50 minutes, soka ko telema sima a telemi. Ma pesa biso na ino 50 minutes. Soka retenir quelque chose était à kokia telema après 50 minutes. Po makambo yantina mabandi. Kilandi mabiala sanza ya juillet ndenge touti koloba na motu ya ekoteli na biso. Ya kimpa vita elenge mwasi ya mibu tuko mibale na mibale bakomotumbaki le 2 juillet. Et pas il y a missionnaire catholique. Mais le déango, tango bo tamboli, tango bo observer, nini boko yeko lobana bande ko balandi. Et ça la kibino ndenge nini. Comme on a inconscient so ezeko renier na ba mikolo yantina et pas na biso bayi. Tout à fait. Omoni les 2 juillet, mokolo oyo batomba yaki pa vite na moto. Et malheureusement na mboka na biso bato bazo koyeba te bazo koyeba mokolo wana te comment est-ce que ya reconnaître yango parce que mundele esi akela modèle ba garde fou peut permettre que étouffer ba information nyonso oyo ezali sensible et surtout pour na évolution il y a biso africain. Mundele depuis ayaki vers les années 1491 et à réussir au kanga wanzingaku kokoti saye na christianisme oyo konzambe obamba yelaki biso et finalement à réussir même ya déprogrammer ye pour le nzingaku a comme Jean primario et oyo ekumbaki bayindo nyonso pe na sous ordre ya ye roi bakota pe na mopepe wana alors ce que boyi babomi yo et tozalaki obligé mwa ndambo fo bandima e bao bakokaki te baboyi kondima babomaki bango et eza moment oyo bayaki nde kodeprogramme biso aculture biso oyo esali ke lelo oyo tokoma peuple moko facilement manipulé. Alors lokola tokomi peuple oyo toza facilement manipulé mundele sikoyo akomi ko jouer na biso facilement ti esali ke yaki pa vita telemi atali ke comment peuple bazo souffrir boye mais bazo yeba te alors tika a dénoncer atali se ke banan bazali na cause ya misère na biso et voilà pourquoi que tant que l'église catholique na basango bazalaki wana Laurent Deliki na Bernard de Gali bango wana et telemaki makasi et tellement que population pe bazalaki na kate ignorance bandimelaki message ya ba prêtre catholique et baboyaki ko comprendre ndeko na bango yaki pa vite à tel point que bakei kotumba yaki pa vite juste après ni 2 mindele kaka ya pamba atelemi wana mais ba noir bazaki na makasité ya ko venger contre mindele wana babeta bango c'est plutôt que ba noir ba africain ba koteli bango ba koteli mindele wana pona ko boma ko tumba ndeko na bango moyindo de yango moniki eloko wana basala ngo ombala lokola masolo eza mwa molayi tokokota yango et oyo ezosala mpe ke inconscience wana ezocontinue kozala ti lelo oyo malgré yaki pa vite le 2 juillet mais bapréféré bafete na bango mokolo ya baremise ya diplôme batala nani azwaki nano azwaki babike le 2 juillet biso temi na foire fikini monique et comment journée il y a remise il y a diplôme de sorte que aux ala la souci soit aux uite soit aux ala esemo parce que aux oaki et alors tani le besoin il y a kokabisa qui va vite passe matondo kilandi ngeleka binompe mokolo yango to ebite
et ça qui bino ndengeni le 2 juillet ngo bon mon message aussi to message ko komona ke mokolo yango ya le 2 juillet kanango à part tant mosu biso religion africaine ba totolandi matambe ya bofumu kimbango ndeto reconnaître ka toto bundaka ko valoriser mokolo yango mais mokolo yango bino moko personnellement lecture nini subo salaki matondo mingi ndeko mopanzi sango na kopesa biso maloba. On n'est pas revenu dans ma économie qui n'a pas bien la baki peut-être c'est le solo ya bongo ya qui pas vitamine et ce qui n'a qui n'a ni ouais pas situation au niveau de baki bao pour le bani ni sikawana moyindo de programmer dans le kosopembe to moyindo coloniser assujetti acculturer moyindo a éviter kazana histoire na histoire to le bani tini tozana histoire douloureuse ya bayindo peut tozana histoire glorieuse ya bayindo bayindo basala ke fort et ba histoire glorieuse na ba neji tozala ka boye tozala ka boye mais na histoire douloureuse ya biso bayindo ba prêter na attention ce qui va nous prêter attention na histoire douloureuse li ko bani tu va côté nini to yokela passe côté la biso bayindo fort benini passe sur la biso bayindo bayaki pas vite tango baye oui to côté déjà la période où tozaki déjà sous colonisation sous domination occidentale. Mais ni ne sait qui va vite asuke la bongo batumba ke na mwana na mokongo onani c'est ça la question que se poser et c'est que les bato ba ko manisika wana tango mondela yeko imposer biso makambu na ye bato nyonso bazala ki soumis na imposition wana po ezaki te pona bien-être na biso bato wana bazala ki bato revivre malamu to bon en peine mondela ba oyo bazala ki insoumis na imposition wana pona koboya parce que position est la kabiso bato na bakomaki ba on va battre ya mondeli notamment totangi na tango wana yaki pa vita pour les jours les 2 juillet donc ayaki côté le mela mabe colonisation ni yela kibiso domination ni yela kibiso lokola yaki poison qui sabiso a réhabilité sur la kibomoto sur la valeur na biso mondela li ngati biso biso ba biso la valeur de ba ko ngana ni wala somo bato mbaila moto yakoni ne mona na ko histoire wana il faut moyindo ya lelo ayeba yango ce qui fait que moyindo ya lelo lokola comme qui a culturé c'est li batango molai a commis de programmer na vie na yemo ko moyindo azo prêter attention te na ba information wana vous avez la sensibilité quand il y a ba histoire de l'ouest na biso ce qui fait que biso bayindo nous allons ko subir période du moko ko to sala ki malgré nzambe wa kila biso azo tindela biso batinda po ba ko te biso mais toujours ko mais ça dit tout était pour la boka maï bazoté je pas batté to sali na le forté ya pour ko sala ko reconstituer mémoire collectif na biso bayindo un imaginaire collectif ko bani biso bayindo na ko za biso en tant que peuple tala to sala ki bolam te évoluer kana ko te évoluer kana boy mais tala peut pas se zo biso na boy ce qui to commune sika wana ko sala constituer un imaginaire collectif ya biso bayindo ba jour net ba le 2 juillet et ça jour ya ndi ba so côté ya ki ba vite na Angola te c'était l'empire Congo ezalaki Angola te ezalaki RDC Angola et RDC Congo Brazzaville sont de fabrication ya mondele de la suite de la conférence de Berlin donc unité na biso wana ya empire Congo c'est qui fait que bitumba ya ki ba vite le code qui côté ya pour le boulama bayindo to ko pesa les limitations côté ya un pays quelconque na période de tozali to ko pesa ye dimension ya peuple noir de dimension peuple noir c'est qui fait que na imaginer collectif ba noir to baké moko ya biso wazalaki voyant combattant ndenga telemaka kwa bunda contre l'injustice contre l'impérialisme contre la domination ya ngo bomela ka ese ki biso tango tu ka bolango na biso photo se référer na c'est qui fait que ceux qui te recommandent ici ka wana bayimbo to sala mibeko na bamboka na biso ya ko honorer ba mémoire wana oyo ko sala ke etanga mabata na bakelasi ndeko sala ke na Nikolanda to mona ke le 2 juillet ezala jour ya solo pona bayimbo nyoso olie ke keza loko za lelo kaka batu ya religion africaine pour voir ba monde ba pesa lokuna ya kibavita non qui bavita za pona batu ya liboke wana ti babenga ngalo ti bazalo bazo composer loi religion africaine pour voir aza pona bayimbo nyoso pour preuve message oyo ayakana po ezali batumbela ya lobi tata mokili nzambe ya bakoko atindinga na ebisa biso bayindo tozonga nesika tobungelaki po tolonga na pasi oyo mindele bakangi biso
balobaki te ke peuple moko ya province songolo to ya pays songolo te bayindo donc azali patrimoine pour la bayindo nyonso. Matondo bien dit bandeko balandi tango moko esaka biso pasi esaka biso mpasi mpo nini makambo ekokaki kokolisa bato makambo ekokaki kolamusa conscience na mitu ya bato makambo wana esufraka na malnutrition kasi oyo eyei mpo ya kodétruire yango ezali kozwa engrais chimique sejeka kuke ya un monano par rapport ya Kimpavita le 2 juillet bato na bato donc ndenge tolandi bilandi bauti koleka koloba donc mokolo kaka mokolo bino étant conscient tango boze kotala nano mokolo ngo le 2 juillet sanza yango ya juillet tozali boza ko milobela nini matondo mingi nokondo ndele na kopesa biso maluba kaka lokola bakonzi na bilandi bauti koloba tozongela lisusu te maluba na bango na kotala kaka mai bakonzi bauti koloba pasi na motema kotala jeunesse bilenge omoni balobaka soki tokodefanda kota bapaya une génération s'en va l'autre ne succès voilà balobi chaque génération a ses engouements eli koloba soki bao balekanaki biso basalaki na mbeba biso bao tokitani lelo totala nano mokili na biso tobani Afrique oyo biso toekuta Afrique ya pasi siko pasi wana oyo biso tokuti toluka toyeba euti wapi bandi wapi kilandi bauti koloba awa babombeli moto moyindo histoire donc mai oyo eleka moto moyindo aza na accès na moto mais distraction nde batie liboso ya moto moyindo po akoka koyeba te nini mpenza oyo yango elekaki nzoka génération oyo korelever défi il faut baluka nanu bayeba baicone banani na banani po batelemaki mpona koluka bolamu nanu ya bayebi bino bozaleli lelo nde yango lelo tozoloba ya Kimpavita modèle à suivre ndakisa ya kolanda kaka na koka bakonzi ndenge bauti koloba tozalaki na kati ya bokumu wana biso tokotaki loposo pembe nda ye akuti biso na bozale aformate biso na lolenge oyo ekopermettre ye amanipule asalela biso na posa na ye eno ya tata mokili akilaki biso nde yango kolekisaki tata mokili wana na ntango nyonso tu azotindelaka biso baye ko bakoya po balakisa biso sipo nzela ya malamu biso tokoki nde baye wana ntango bazotelema ndele azozwa ntango nyonso tu bukasi ya kokanga bango monoko ya kolinga te baloba pour que bayindo tozala na accès na bolamu te nde yango wana ntina oyo ya Kimpavita tobamelaki mpona bolamu ya moto mwindo ayebaki ye mpe aza motu siko ya Kimpavita wana loposo pembe alingi te siko bayindo bayeba grandeur to monene wana ya Kimpavita na bandi tokanisa elenge mwasi jeune fille ya 22 ans à fleur d'âge na ntango bondima kaka botumba ye nayebi te ya bayindo tofanda tokani botina libokoma botumba mutu ayibi eloko te azwi mobali ya moto taboma te azwi mobali ya moto te afingi te ndenge wana epusaki mpenza bokoma tina bakoka même pas koépargne mwana azalaki na na mwana kutu na mokongo balobi te na ye na mwana azika kaka po alobaki bolamu oyo ekobikisa bayindo ndela komi tina niveau wapi siko ya Kimpavita wana lelo jeunesse ya lelo bilenge ya lelo bayebi te mokolo ezalaki ke moto mwindo avanda akanisa ayeba mai nini oyo tata mokili atiaki na kati ya Kimpavita e na ntango mokili na biso tozali na mai nyonso tozokutana na yango na bakokoso nyonso oyo biso bayindo tozokutana na yango tovanda mpe tokanisa toloba te bamodele bandakisa mpe epai na biso bazali tolanda matambe ya Kimpavita po biso mpe tokóma na esika oyo baninga mosusu bazali moto moyindo balingi kuta kóma na niveau wana tala distraction na mokolo yango wana oyo mondele atie epai ya bayindo bazwi kutu mokolo ngo nde mokolo akopesa soki bulletin de epai ya bana ntina niveau
na ba collation ya miki po ka ba ino wasani baza na distraction ba yebate na liboya ki ba bizazali po na ba kasi lokola tata mokila za bolingo lelo na nzela ya religion africaine bilenge batelemi mpona kolakisa grandeur to mpe monene ya kipavita epai ya bandeko na bango bilenge mpo biso mpe na eleko oyo to releve défi to telema mpo to changer makambo emoneli ya kongo na biso mpe afrique na biso na nzela ya kolanda ndakisi ya bayaki pavita mpe bayepanso batelemaki mpona cause africaine. Matondo toze na mboko tolobaki tokoma lokola bato bakolataka molato sima mabe. Jeune fille oyo andimi a garde zemi lokwa si na salaki mbeba zemi yei nandima kobota babengi ekizengi balobi surtout keli kobota yango yo balobaki no boutique baneze ko kangama moto alobi alongolaka zemi lokola liandi ye pana yata zemi ya 8 mois alongolaka yango sako ye wana balobi yanke ye wana babeteli maboko akomi référence moto aza kokola na botosi balobi paresse yuma gembe ngoto bobo oyo ali impoli malodike balobi yende ya ningana botala ba confusion na ba sujet na biso lelo tolingi surtout bilenge mais quoi épargner te pe ba boti bolanda biso sans tendance et sans parti pris kilandi lelo tolingi ndenge tolobaki ne bandeli ya masolo na biso sima na biso kobungisa bonzambe d'abord bato ba olanda biso lelo ba kozala peut-être surpris ndenge soko mbala liboso yoka que oyo komelaka biso po tobungisa bonzambe mais ba retombe ndeza kolakisa bato bazé na bonzambe na biso ba etobungisa bonzambe lelo kuluna na mboka na biso to pesi yango place donc et s'imposer et s'installer et c'est comme ça na ba différentes couches ya bomoi lelo nanganga ka mongongo makasi awa maison française moko dorsel tango baye na ndenge balongo basungela ka biso to ebaka ke baye pona casting ya ba film ya porno tolobaki yango ata service ya sécurité moko te ba son saisir nango autorité moko te ndenge tolobaka soko tolobaka wa makamo susu contre pouvoir contre soko nini to ngai to comprendre que ba service ya sécurité balandaka biso mais lelo casting ya film ya porno eza ko salama via réseaux sociaux par Facebook ba pesi numéro de contact WhatsApp au contact bango bokei ko tourner kuluna akei au-delà bakei au-delà lelo kuluna ezana ba policier mosusu lelo ba tiki mokili po kuluna ndakatiye abomi soko baza ko boma na militaire na policier aza armé bongo civil sans armes na bandeko bazé kolanda bokozana un mois ya ko placer non seulement lokola ba nini tolobaki même soko bozana ba piste de solution pourquoi pas pour toza komona que autorité taza kolobate mais on dirait à Souki. Voilà. Maintenant, vraiment, nous donner vraiment ma ça vraiment très sérieux. Au moment ma camotozo vivre dans l'Afrique subsaharienne, c'est-à-dire que l'Afrique est ça, ma camo na mona dessin animé moko les Liberc et na Disney balakisa mingi. Bazala ceux qui chanois na moko musulo ba super héros moko mibale bazala et puis ils ont champion moko bazala ye à ceux qui atteindre champion na ye a kweli yo na nzoto et puis envoûté sikoyo yo okomi ko sala selon ba oya zo senga na zo ebisoka ke kangela ngai ba miraculous ya Liberc wana na chat noir voilà comme on a bango ya wana na chat noir c'est-à-dire que hello komundele
Et là, on a ce que nous devons vivre. Dans la zone observer des dessins animés, on a makambo yango toujours vivre. Mundele ni wana desiko champion. Aye a injecté ba information na ye ya mabe et pas na biso ba parce que ici a déprogrammer biso. A déprogrammer biso à partir ya ko bandana kolongola ba esprit na biso parce que tango akomi alongoli kombo ya mabia na neti ngai apeso kombo ya Marie, Jacques, Christophe, Christian, Okomi Bongo, Jacqueline, Okomi en quelque sorte une sorte de fou, Okomi Liboma. Mais il y a beaucoup de gens parce que même ma boma ba battre que baza ma boma. Okomi sikoyo Liboma. Au fond les portes, il y avait esprit errant nyonso et c'est-à-dire que milimu nikelenga nyonso et ko kokota na nzoto na yo ya koti ya sali o ya koti ya sali. Donc ndenge moko pe biso ba africain, mondela sali ni abandi à partir de la religion a créé une multitude de religions, il y a église toujours dans le christianisme kaka a fondé la branche ebele na ba kondi na ba contraire na boka yemoko pour à maintenir le catholicisme. Et tout comme le système politique a créé des multi-partis politiques, et ça a ébélé, de sorte que la contradiction et la divergence et et permettre que biso kaka te to sangala parce que ayaki na devise na ya divisé pour mieux régner. Voilà. Donc ti à tel point que akabola yo parce que abandi ko kabla biso na ba famille na ba tribu na ba nation et même na yo moko mundele a nécessité à kabola moyindo na ye moko moyindo amilingate moyindo et tozomo na même tililo na ba créature nyonso ezaka ka moyindo ka milingate nzamba kilila ye. Et ça a sauf que ba créature mususu bazaza na bazo garder ba valeur na bango ndenge ba kelela bango mundenge atali kembo afongoli si ba église ibili a che ba parti politique ibili accueillir tina niveau même ya société a créé biso ba hôtel les ibili a nimisi a créé ba film pornographique pour SRVaka. Et SRVaka, hôtel wana, de sorte que tous beaucoup plus de sensualité wana, sexuelle, pour toi qui est dans la mingi, dans hôtel. Et à ceux qui ont été tina babilo ya kolia, a envoûté yango pour allier sa biso à produit et belé bazolia, ils ont stimulé la pornographie, de sorte que on met la bière. Ils ont un sentiment de pornographie. La preuve est que tout le monde a même dans bar, ceux qui ont un petit bar, à mili, et à un moment donné, à comme à ce qu'on a posé à Massi. Et surtout que le col a payé. Les jeunes filles, les zawana, les obines, les babines, les cahiers. Alors, moi, les solo, et quand on a un bar, on a un chapé, on a un hôtel. Bakouzo. Bakouzo, Zali. Donc, tikotak, ok, au côté. Donc, ma facilité, na ba façon c'est-à-dire que ba envoûter biso na ba esprit wana ya ba amigo ba amigor ba simodé et tant tozolea yango et kumba biso bongo dès to lobaki papillon wana ye en mundele envoûter biso siko to komi bongo siko religion africaine lelo yo na monaka ne so yanzila yesu azande super héros wana ba super héros ba oyo wana na biso ndenge a former biso na to comme siko ba super héros et puis mundele pezo sala eloko wana pe ndeka alobaka wana soki atindi papillon na ye wana alobake sala makasi ozwela ngai ba miraculous ya chat noir na ya liberté ozwela ngai yango ndenge pe basalaka pe basalaka effort ya ndenge nini babimisi bato na bango soit disant bazoloba pe makambo ya fumuki mbangu mais baza na objectif ndenge nini baluka ba récupérer message ya nation ya dire message ya fumukusu comment est-ce que baluka ba récupérer yango mais ma chance que les nation ya bakaki likanisi ya kubikisa bayindo eza likanisi ya te kasi eza ya tata mokili
Et la preuve est que tout le monde a rappelé, même dans le film, on a vu que c'est un dessin animé, beaucoup de monde qui a dit que champ noir, na bagana kabangote. Donc le coup est que bango bazolu kande va sauver la population par kolonga bango kakate. Ce n'est que normal, kuluna ezwa en plaire. Yango wana ba piéger biso. Les loyo va faire évoluer l'informatique et qu'on est na internet et qu'on na téléphone, c'est facilement aux informations mieux solingi yamabe tout comme yamalam. Alors ba copier mingi yamabe c'est parce que baza envoûté na kolia na komela na kolata ba église bazo envoûté batu yango monike mutu akosa azana facilité à poser mon acte moko ya mabe pona et pas mutu parce que pona l'église balakisi banke soko sali mabe yake pa yesu senga bolimbisi akolimbisa ni. Alors le coup là que baza na loi ya création te baza na loi ya création te batanga kana bango te ba yebi spiritualité te ba yebi culture na bango te baza encadré na culture na bango ya ngo ki baza na facilité à proposer acte nyoso alingi et à fin de compte ayebi que keneka bosenga bolibi sika pa pasteur l'église et puis apesi diminaye et finalement pe eleki na ngo. Donc voilà et puis ça on a moi moke to ba pona kozala égoïste te na maloba kotikela ke ba de komisoso patondo Kilandi ngeleka kuluna ça fait mal. Ba téléphone na biso sorton me kozala pe na ba vidéo ndeko na yo moyindo alali baza ko continuer ko kata ye ba machette ça kufa ki abungisa ki bomoi mais ba kobi ko sasa d'abord esprit wana bozo mona ngondenge nini e bando ko m'appelle normal oyo pe baza na ba fille sima na bango ba supporters soko to ko ba ndenge wana côté on peut bazana ba supporters na bango et ba boti pe ba protéger kalisusu bana wana na yebite malobombo kabiro matondo mingi lisusu mo ba disabo ko na to ça eza pasi pesa makasi tango tozali na mission ya ko kabulamu ya bato wana tele kasi na kati ya bato tozoko tela bulamu tozomona mabezo pe résister na silence ya bakonzi ya l'État au bazar qui ont pouvoir de force wana ya ko imposer ordre notamment ceux qui ont la data matière ou trouver ça ba bango ceux qui ont ya ta ko la foi ko toze ko guider bango et ça la passe makasi ndeko mo panzi sango pe mingi na bande ko bazali ko la biso kuluna basala mukilité ki ote kaya ba kuluna ya wana ba kuluna bazaka kabana na kati ya société au bazar na kati ba famille mais bana wana babimi ba rebelle na comportement ou ezali te pona bon sens sa société na biso kasi ezali ko détruire société na biso mais ba kuluna wana pour la plupart bazana no bana ya miki kuna mingi na ba kiti na banda kuna ba to pe bongo ba ko indépendant ya ko vivre bana bango bazana banda ba kuti voilà donc mo bote ebi ke mwana na za kuluna ba yeko kanga mwana wana po asaraki crime Moboti abandi kolanda mwana pa zole la batikele mwana na ye na milobeli na lobi oyo moboti andenge nini to yebiti ezani nyango ya kana mboka na biso oyo ki potali pina bita lobite mutu moko boya yebana mutu moko baza na kati ya sphère ya politique asala organisation moko boye po e encadrer ba kuluna mina lobi mboko oyo bato baza mene to baza mailete parce que mutu ana zo financement na mboko ya l'état congolais pour finir à encadrer bakuluna tomi tuni question te ceux qui bakuluna basili organisation ya sali wale vina mwezani mais pourquoi est-ce qu'il y a une organisation de la langue à financement l'état akolinga te ko tesila trop capital na mission ba ko la kisabine tazo lutter contre kuluna mais yé mutu ako arme kuluna et se propager pour musala ne musala appel na ye ezali biloko fo bato bafongola miso mpe mayelesa ndenge nini bakokanga kuluna akataki moto loboko tomoni kuluna akati polisi kuluna asalaki wasaki bakangi ye après une année to temps 6 mois temps pe 3 mois
Attaque dans la prison pour mon sous les balles. Tu as soupe un mois à Pamba. Et comme il a pour banque qui s'est battu un mois à quartier, comme ma couronne devant la justice, pour ma politique et couronne a besoin de la représentation. Yo magistrat, yo attaque du péché de libéral qui n'a cachot. Yo magistrat libéral qui n'a parquet de projet libéral qui n'a tribunal de la prison condamné. Bon motona yo. Par le côté, le coup la bagarre qui est bongo, azara qui n'a plénier, azara qui pour la date, il va libérer, azara qui va s'appeler. Non! Mais le ministère public nous a des années. Et c'est pour charger les. Qui ne pas chargé par une infraction. Ce que ceux qui ne sont pas chargés par une infraction. Ceux qui plaignent à Yéti, infraction pénale, ils vont condamner les. Infraction pénale, est-ce qu'on l'a dit? Pour vous libérer, pour autant suivi à plaigner ça. Il y a un mot de l'Okouana. Qui présente la République en lobby, à jour de l'État bilan justice, bilan négatif dans le cannabis. Alors la dernière question de cette thématique économie et sociale concerne la justice. Il parle de l'impunité qui encourage l'immoralité dans l'action publique, surtout des mandataires. Alors comment est-ce que vous comptez renforcer la justice sur les dénonciations de corruption qui restent souvent sans suite? Oui, là, je vous dis, je pense que s'il y a un bémol à mettre sur mon bilan, je crois que c'est celui-là. Si il m'était demandé de le faire, je ne suis vraiment pas satisfait du bilan, jusqu'ici en tout cas, récolté dans la justice. J'ai beaucoup compté sur le pouvoir parce que je me dis, comme dans la Bible, c'est la justice qui élève une nation. Malheureusement, dans notre cas, la justice détruit notre nation. J'ai tout mis en œuvre pour essayer de faire comprendre, surtout aux chefs des corps, mon intention, ma vision. Et en fait, ma vision, c'est de dire, voilà, c'est vous qui connaissez votre métier, exercez-le consciencieusement, tel que vous l'avez appris de vos précepteurs. Mais malheureusement, je n'ai pas l'impression que nous sommes toujours sur le même diapason. Et nous récoltons souvent la critique de l'opinion de manière injuste, qui pense que, par exemple, je prends comme ça un cas, lorsqu'on met quelqu'un en prison préventive, en attendant son jugement, et qu'après on le libère, on pense toujours qu'il y a une intervention de l'État. Madame, je peux vous le dire, devant Dieu, je ne suis intervenu dans aucun cas de ce pays pour demander l'arrestation ou la libération de quelqu'un. Jamais. Parce que je veux que la justice soit indépendante. Moi, je crois que nos institutions doivent toutes être libres d'exercer leur pouvoir sans qu'il y ait de contraintes venant de la hiérarchie ou de qui que ce soit. Et donc, je pense ici que cette justice a besoin de réforme. Je viens de vous donner le cas de l'arrestation préventive. Sous d'autres cieux, on parle parfois de mise en examen. Pourquoi est-ce qu'on ne le voit pas ici? Au lieu d'arrêter quelqu'un et de le jeter comme ça en pâture dans l'opinion, faire quoi? Parce que dès qu'on arrête quelqu'un, pour le commun des Congolais, il est coupable. Absolument. Et lorsqu'on le reverra demain dehors, on va dire il a corrompu, etc. Ça peut être vrai, ça peut être faux, mais dans tous les cas, ça jette un discrédit sur la justice. Donc il faudrait une réforme. J'ai demandé des études sérieuses là-dessus. Je crois qu'elles sont même prêtes. Dans les jours qui viennent, je vais vraiment faire une sortie avec le Conseil supérieur de la magistrature pour les rencontrer et voir comment nous pouvons mettre en œuvre ces réformes. Évidemment, parmi eux, il y a de braves gens, il y a de braves femmes, il y a de braves hommes, je n'en disconviens pas, mais j'ai l'impression que tout le monde semble être dépassé par la force du mal qui est cette corruption, qui jette un discrédit finalement sur nous tous, parce qu'on pense, l'opinion pense que nous y avons tous à voir là-dedans. Et pourtant, je compte sur la justice, parce qu'il n'y a pas mieux qu'elle pour juguler les antivaleurs qui ont mis à mal notre économie, l'image du pays, etc. Et même pour les investisseurs, pour qu'ils viennent en toute assurance dans ce pays, ils doivent pouvoir compter sur une justice qui est impartiale, qui est objective.
Il y a des avancées en justice avec la nomination récemment de plus de 5000 magistrats, 2500 pour 2500 qui seront déjà engagés, là, oui. Et puis des structures qui ont été mises en place pour lutter contre la corruption, notamment l'IGF. Et puis il a commencé à y avoir des arrestations de magistrats, ceux qui n'arrivaient plus. Donc, il y a des magistrats qui aujourd'hui sont jugés pour jugement inique, des choses comme ça. Donc voilà, on peut commencer à espérer. C'est pour ça que je vous dis, moi je ne désespère jamais. Donc il y a eu certes beaucoup de difficultés dans ce domaine, mais je continue de croire que nous sommes humains et nous, en tant qu'hommes, on ne peut que trouver des solutions. On ne peut pas rester sur les problèmes. On doit trouver des solutions, on les trouvera. Donc justice n'est si qu'à rendre vie meilleure dans la société et PCC gagne justice. Biso mon peu population ya mo degré inconscience. Mon tazo ba nation anoki pour côté wana quartier za la kabindi. Na quartier population boza combien? Ba kuna baza combien? Ah petit wana faux petit, so que na buto abiki sauter. Mais na boy bolekana kana ye. Mais so que na buto akobiki sayote bandeko bana nizo sala passe. Famille moko kuluna moko gang moko kuluna a séquestré bana miki akatia formé bango bakoma bande na a séquestré bango bana yi na ba ndeko na bazala kasute na butu baki basali forfait bazongi bana yi kaka bongo après certain temps azongisi bango la banda ba boti ba yi pesa ke zaye bobota tomboki tokelo bila ya yoki sam aye pa boti wana nazoka bolo bakebino kengala kanga mwana bino oti so baki na biso na yote ba wangani mais utali nzoto ya moboti utali nzoto ya kuruna donc kuruna ayena na famille na bino o bozata supli de 5000 bali bakola ubangi wangani mabasa ni mwana na bino pasi na mutema ndenge ni congolais akoko na décret oyo ya faiblesse mentale, faiblesse morale. Oui, nous savons que nous avons besoin d'agir. Il y a un aussi que tu le verras Mundela Zamabe. Quand tu dis Mundela Zamabe, est-ce que Mundela Mutatika oui, pourquoi on a développement là bino, ba moni sika Mundela côté pour attaquer ba OPJ, ba magistrat, voilà. Comme Mundela côté mabe wapi. Na kata biloko atindela ka bino ya kolia, na ya komela. Affaiblir mitu na bino. Bozala ba révoltante. Bose révoltante face à injustice to face à mabe. Ndeba tumuni bakoma siko na eta wana. Bosala na bino ye mabe. Nzambe a refuta bino. Li feloza ya sur pona ye. Ndenge ni mutu azosala mabe directement, ko ezali ko nuire vie na yo. Na force physique ozo na appliquer leyo yo ngo tikele nzambe kasi yo kokufana nuti ya mwana biso lobi neti likambo ba kuluna ndesika to surtout tali nyonso ezo salama to bité soki mabeza liko persister na domaine moko solo et que l'état congolais pas à la puissance à la force militaire et financière azo ko zona solution té c'est qu'aza complice ya mabe wana na lobi wata ki analyste politico religieux. L'État congolais par na yo donc responsabilité na kati biloko wana biso ngata ki analyse politico religieux na ko condamner bino l'État ndenge nini vous êtes incapable na ba service de vous ala kana yango ya ko mettre fin na sécurité urbaine oyo bana na bazui esika na bombo ya bato ndenge mo bandisa ngalobi policier azoyebisa yo zonga no ki karati na bino neza na kamala ti parce que yo policier censé à combattre la bâtonne. Voilà. Oui, mais que kuna des ordres des alliés, vous avez dit, il n'y a pas que kuna des ordres des alliés, parce que yo musala kana musala des alliés. Mbongo na biso population oyo bakata bazwa kabiso po yo futama musala na musala kani. Moni nyoso wana toke plus loin okukuta na bato bazali ba animateur to pe bon ba terre politique. Moto na moto asali gangi na ba kulu. Là c'est vrai. Ala ba kuluna na yi apesi ba mope kongo ba yebana ke wana ba kuluna ya mutu songolo mais mutu na za inquiété par les services de l'état bitu ba service ya justice mais na yebiti to kuluka ka mboka oyo ekenda malamu
to biso moko ba tozo kambango to lingela kango za na mabe to za na passe donc moni bisika wana to kosilisa koloba makambo ba kuluna mais conclusion za lika keso donc tant plus que kuluna ko persister c'est que l'état congolais a complice na vie ya kuluna Congo. Mais yango to lobaki awa Kilandi Ngeleka biso to kotambola na sima mabe botangi ba OPJ nga etike nga yememinga na ba médecin moto sali apprêté sûrement d'Hippocrate selon mbongo sima bomo ya moto liboso kobikisa na ino bomo ya moto misolo ko ya na sima mais lelo na bopito na biso ce n'est plus le cas azeko lo bana bino alobi so boluki mbongo te moto akufa kala te azako leka malade na bino moto ko simba yete OPJ atangi d'abord tango tolobi justice ezako lo batu mais azako kata makambo na injustice mazako wela honneur wana ya kozala magistrat honneur wana ya kozala OPJ nini ezako sala kozanga kolate étiquette ngo boelongo bani na ngambo ba médecin donc na ba secteur nyonso eza bongo confusion sur confusion donc maintenant le mingi de kopanza sango et si ka wana to bebelaka mingi na ba de ko na biso ko mona ki to tika na kaka dynamique na position na biso classe oyo ba to keyi kotanga na système éducatif oyo to importé pas mondeli to o mondeli ayi kukumbela biso et sanité et bimisa biso ba fui oto kanisa ki to zala de suite ya ba classe oto kotanga o kanisa zala médecin au titre wana ba bengo médecin mais au point imprimer ba valeur ya médecin oyo yo e ba ki valeur imprimer valeur médecin ko ça est-ce que il y aura une incompatibilité na ki médecin oyo l'esprit nango primaire na médecin oyo yo ko exécuter voilà ndenge nini OK na kisana mutu basa na ye test pour azali ko présenter ba diagnostic ya anesthésie ya appendicite ba tsali test na bango ni ke oui la solo za appendicite ba ko lo pe ke bon ndenge to moneli ko avec une intervention chirurgicale. Mais médecin se permet à Tindayo à recommander des échographies pour la moutouana pour pas confirmer ce que c'est appendicite. Alors que test les alliés cliniques. Les alliés n'ont pas il faut que tu aies la machine, tu as la clinique. N'est-ce pas si moutou comprend maman que Hazan n'ont pas à donc à tirer le coso pour la nuit à foutre la canne pour azala ba personnel ou azala ba mo il faut que na forme nous à maximiser recette kasi recette azo quand maximiser wa na banzo to ba ki bazala vie ya bobola na Congo ezala pasi ne sika vie ya mutu ezala danger ya ti le koso misolo okutu ya ngoti ezala droit na ye mutu wana to le bité azala ki déformité pour les déformité c'est classe wa tangaki le ko la yemo ko pe pour la plupart à l'école non na mo qu'il y a corruption pour obtenir nos titres wana ndeye mo ko atali akomi ko vivre corruption na vie na ye apotika te dans la justice na vie ne te bona comité moral ndenge zali to le pour na médecin akokanisa te ki en tout cas na moni baka requérant malaria zo la gato na kanzani pour na pesa bato remède malamu oyo ko sala ke lobby to ya ba malade to fréquentation de maladie car malaria ça va diminuer beaucoup constater le comment bino ba au beli malaria au bout de 2 mois maximum dans 3 mois malaria zo guérir des années ba poser la prescription médicale la prescription médicale ba poser la yo ba ko recommander ba antibiotique ba ko recommander yo ba ACT to ba kiso malaria ko ba sali mikolo nyoso ba kiso nyoso ba ko recommander yo wana au comment que pour la plupart des gens moi après à l'écolo pour les kabakisi traditionnels tout ça ba importé ba kinene ba moi l'écolo parce que nini za na kati wana tant yo ko sombi antibiotique wana au sombi ba kiso wale soit anter ya malaria wana médecin ozo traiter yo l'hôpital na ye apotika kana notice
Où est-ce qu'il y a un qui suit? Agent commercial, il y a des dépôts pharmaceutiques où on a tant de l'hôpital où il y a représenté ma notice. Ce qui a créé la carton. Sur base à chaque notice, il y a un pourcentage. Ça veut dire qu'il y a des produits là-bas. Ce qui fait que ceux qui ont la maladie des obèles, ceux qui sont capables de faire l'amoxicilline ou une plaquette de 700 francs ou 800 francs, dans cette publicité, ils vont recommander la côté. Pour l'amoxicilline, il y a un pourcentage à peu ça a été. Ils vont recommander Trixon, ils vont recommander produits importés. Oui, vous avez fait mon pourcentage et ça n'a pas été le pourcentage à part le groupe ça y est. Mais il y a pas de dépôt pharmaceutique où il y a ça ils vont propagande pour produire comme c'est était comme parce que dépôt pharmaceutique on les a à congolais les a bien c'est pas pakistanais il y a pas chinois ba ngone bazo simbi de même pharmacologique ya Congo parce que batouana qu'est-ce qu'ils ont des soucis dans ya ba congolais bon on ba business donc faut pas faire ça bino ba kisi oyo ko sala ke bo belaka na ma fréquence moko ya tamu ata par trimestre bango ba sala eko la makasi alors ba médecin na biso ba yebi réalité wana ba mitiki kozala ba agent ya ba dépôt pharmaceutique wana au détriment ya vie ya population congolaise oyo sala ke bana musu na mwa maladi oyo mona ki moke traitement wana ki okisi wana yo komeli moto ebimi mulai kasazali makoki wana fièvre de bimona no biasili makila mwana kufa kate. Donc, les médecins basés à la base, il y a taux de mortalité haute au Congo. Pamba di balingité pour ça la et puis pour la kokanisa kola mu ya mboka na bango. Matondo kilandi toko zongela bino parti wana to komi ezali très capital. CGK tozana na ba confusion kaka ndenge to lobaki to beti masolo ya kuluna. Bana oyo bazali espoir ya lobby. Partout à l'indenge wana jeunesse présent ya lelo ndebaka espoir ya lobby bana wana lelo tango biso to kola bato so sombi bangi ya omelango na nganda te po musuku yaka te lelo likaya mbangi ya omelango na balabala esika moko na policier esika moko ba parents pe ba koleka bana wana age kolobate kilandi ngeleka balobaki eza bana yokutu bazana no ko vivre ko ba parents 14, 15 ans. Masanga ya kwiti, komela, soko si ameli, a commis moibi, a lingi l'argent facile, bayebi. Et puis, toloba, to tiki yango penena biso. To tiki yango. Homme politique organe, il y a deux fusions. Yemoko na parti politique, il y a plus de centaines de jeunes, il y a bongo. Oh, yemoko soka pesi bon quelque chose, bon, bon, de luka mo loko na bino komela, to rokuta na tango na obenga bino. Donc atindi bango lisusu na mokili wana tant mosu ya kobenga bango après un mois bongo bango lokwa batikali na posa ya komela il faut basombaka bakozoma koki wapi babandi ko attaquer ba paisible citoyen tango bozelelo babundi ya lobiko ya bato wana bazali bano yo toze ko bundela nini bokoki koloba na bayi baze kolanda biso matondo opatisa monene ndoko ndeli na koyoka ntango ezoloba na ntango bakonzi na balingangi batoloba na oki mpasi na motema makasi natalaka image moko ya papa Kondo Maréchal alobi ezalaka aloba pe moko alobi soki nalembi Zaire na maboko nani na maboko ya jeunesse azorapele jeunesse eza avenir jeunesse eza lobby na kotala lelo nesika biso tozwata Kinshasa na RDC tozobeta masolo ya koluna oyo ezali bilenge mais na biteni mosusu ya mokili bilenge baza soit na développement ya technologie jeunesse baza soit na évolution émergence ya bamboka na bango okende kokuta jeunesse na Chine na États-Unis face à défis qui les a les jeunesse ou on a besoin pour réfléchir 25 ans, 30 ans, 40 ans. Voilà. Mais à le Congo, il se trouve plus le soleil et à la couleur. Et ça dit banditisme. Mais
na yo kaka bato l'État azali nzambe ya se. Soki siko balobi l'État azali nzambe ya se, elingi koloba l'État nde aza na nyonso ya bomoi ya bato. Mais soki l'État par institution aza censé protéger population, mais l'État wana alembali kuluna. Est-ce qu'il faut tobituna? Po ata mutu yo moko na kotala mutu na moto na yebule moto azali molimo na musumu. Tango moto azosala likambo nde tolobi te moto wana aza conscient azolia azomela po aza na conscience. Mais soki moto wana aza na conscience te molimo oyo eza kati na nzoto na ye eza ya ye te nde tokomona moto wana na fulu azolia azomela nyonso azosala na kati ya fulu. C'est que le monde a inconscient, pas yébi makambo azosala. Po mutaliboma pe na fula yaka, mutaliboma pe amelaka, mutaliboma pe akokipe kokota kaka na kata fulu wana. Mena mwana pa bo akoleli kaka komoni ezali. Donc elingi koloba ke okoki kolia okoki komela na kati pe ya kosoto. Nzoka soki tolobi totala l'État na biso lelo akomi incapable pour na nini. Po l'État y est beaucoup politique, à lokola mosulu. Mais bonzambe nde molimo o ezosala na kati ya l'État pour na esali etambusa makamala. Nzoka na kati ya yo mutu tango za conscient mai o ezokanisa. Nzoto no ya mosulu nde ezobima na maboko mai ezosala. Ndi wana to science. Nzoka tozali on scientifique, nous avons un politique, puis on va en religion. Ce qui est une structure, wana eza kubala na te. Politique azo tambu samboka yebite nini akokia sala face ya jeunesse de ezwa milelo. Lesika tukito mituna ya mwa. Po ndeko mopanisa molelo tozobeta lisolo ya kuluna. Biso lobby kaka lobby ya kufifaki événement moko. Bana miki pinza. Mais baza kusikarisa ni bana miki. Bien que bazaki bango na bango basi mais bana bazo kusikarisa ni bango na bango bana miki na bango ba 3 ans ba 2 ans 3 ans mais bana wana bazo sala likambo wana bazo tala kwa si la media ba film ya ma famille lelo ba film ba western pour l'État tiki accès na jeunesse zo ke mikutala ba biloko mais lelo comme lelo na pratique l'État a tiki zododo masala donc na 500 francs mutakola mwana siko soki mutala automatiquement ça na contrôle l'esprit na été siko l'État oya sengi a assainir environnement au jeunesse zo kolela atiki bosoto na lolenge nyonso bazota la lisusu te nini eleka na media nini ba basengeli batala réseaux sociaux o lelo tozomona o et puis si jeunesse eza kobeba na ba niveau nyonso. Il faut l'État, il faut vendre batala nini singeli basala. Po tozwata papa na biso maréchal après pour luta na ishi tanwaye. Lokola l'État wana zaki conscient. Et singeli tokela mokili ya sika. Moto ya sika na kati mokili ya sika. Babandela kinanu na kokende ko assainir makambo mosusu. Tout à l'heure lelo phénomène qui est là, où ils ont les cas de la société à la carte de jeunesse. Mais pour comment au contraire là, bande kubasi et là teli, ba maman na bisu ya lelo. Au contraire pour la nzela, moi ça mukia za la susu. Ba ngono su ba koma ni nene. Et puis tala et là teli. Là tout ka ba moi ceux qui nasent donc ala ti soutien mo ka muki et serrer ma belle, au sentir les vimbi ala ti donc à exposer tout le naïf. N'a pas les autres. Et puis, on a normal qu'il est là. Nous sommes en film et en Nigeria, on va se et l'État va se faire un billet tiki à Mogongo, contrôle les athées, assainissement les athées, tout poser la ligne, la jeunesse, il y a un modèle. En tout cas, tant que l'État est conscient, assainissement qui va billet pour la lelo tuzana banzembo oyo lelo ezote ya bato sofele tout ça ce qui à chaque fois l'État bongisi banzela nzembo wana nekomaka na actualité mais banzembo wana ebimi na ntango nini ntango papa marshal abuti chine ye
il faut pas assainir le milieu. Au moins, il faut bêtise. Il faut y avoir, nous avons beaucoup plus de côté à battre. Mais papa, on a vu ceux qui ont mangé dans mon lit, on a vu que ma kimia. Tu vois qui va dire quoi? Il va pas dire. Donc, au moins, il faut bêtise. Tout à l'heure, jeunesse, il y a temps, jeunesse, il y a période où il y a des 70. Mais pour la unité, l'État a l'élo, au capité, il y a période où il y a élèves. Comment la jeunesse n'est pas par rapport, il y a jeunesse où il y a l'élo, il y a accès à Bouzoba, à Boussoto, Montakoki pour ça, là, où il y a aligné. Parce que par le phénomène Koulouna, mais phénomène Koulouna, est botagé de l'État. Ba film est comme boutique qui bat ba qui bouta ba film ba tumba ba guerre tout ça ba biloko mais ça ba biloko l'état c'est une copie qui ça est en ba film pornographique accès total na ba réseaux sociaux na ba biloko wana nyoso et ça biloko l'état c'est une apé qui ça na esika otozo luka bolamu ya jeunesse pour les venir à lobby il faut que l'environnement ni jeunesse wana ezo pour l'environnement ni jeunesse wana eza pour évoluer. Lelo ne comme pandisamo au Kenya kokuta phénomène masana colline inspiré étudiant zutana awa bachenge masana université presque yonso ezena terrasse nango na kati université esika oyo batu basengeli bakota na kati ya univers po babimisa maya mutu ya pona bolamu ya batu ya société ya batu l'état zuma sana acheli bango pembeni. Quand les étudiants sont dit maintenant au moins avant comment on doit abandonner nos qui ne vous ont pas mis par les places. Et bon ceux qui passent par on a pas monté bazar qui rimont comme il balait ça toute place na sima ya kuit ba kusuka. Et si ka oyo ba to basengeli base do maila kokota na univers ki ndumbeza na mkati. Loba na société wana évoluer le développement. Ba to ba kozwa tango ya kokanisa lo lenge kan. Ya moi sika tozolo bela l'état Aza responsable nam ya libusu ya kubeba ya jeunesse. Alors ce que l'État a comme les sika azo pokali sous-souté aussi sa phénomène wana ya jeunesse nde bisika sikoyo il a dautu kotali sa biso classe etélio ndele atangisi biso classe na ye te poto koma ba élite pour le développement ya Afrique na biso atangisi biso classe ya clientélisme motatangi on a voulu quand bolamu na yemo mais intérêt à battre ils sont le belaïlo na polikia ya ngwana biso religion africaine toujours le canal pour la musama kanisi ya l'état aye bananu ki bomo ya bato ils en ont beaucoup nani c'est que l'état il faut une responsabilité or que une responsabilité ils ont bandela nanu na kobongisa environnement au bilenge to ba jeune baza kobota mela obana wana baza milimu oyo uti na mokila molimo ba ye na tina moko songolo pona koluka kobongisa bolamu ya ino société ce qui l'état tiki bango na désordre l'état tiki bango na buzoba l'état tiki bango na bosoto avenir ya jeunesse wana nde sika pasi na biso ezali ya mwana to bandela kana na bonzambe l'état aluka kozonga conscient l'état abimana na fulu akoma conscient azonga siko normal kubala na bonzambe to na spiritualité ne wana maso ekotambola malamu mais sans bonzambe to spiritualité na kolikia ya montu ezate pour na l'état ya mona pour na jeunesse et pour na yemo ko pe kozala ya baiko ba baza koka matondo bandeko balandi tozali kopusana malembe na kokenda kosilisa manaka na biso ça fait mal et ça la campasi nzila ya média yango eza ko ya ko détruire ezali kaka te po biso to ali religion africaine ndeto zako bon c'est différent biso to tala ka pe to mona ka tango moso bino bo ali ko tala pe bo ko mona te est-ce que makambo ya ba kidnapping bo zali ko mona yango to na dobi na ba film nigérien Nollywood aye abandi production na zone anglophone to dénoncer yango na ba manaka na biso tango ba bandi ezalaka kaka ba étudiant d'abord ba s'attaquer na ba culture ba s'attaquer na coutume kuna balakisi ba jeune étudiante moko ba vivaka à la fois ba criminel à la fois
bazali na vie normale na société. Et bandela ki wana na ba film wana lelo toza na du mal ya ko coller que oza ko sala malelo ba kidnapping ba topé ba zui yango quelque part. Lelo dessin animé na yawa pona ndakisa ce joka ba uti ko pesa bana ya mikie ba komi na posa ba simba na nzoto. Mais na dessin animé lelo dessin animé azeko lata string, lelo dessin animé azeko draguer pe goli kosona ye, lelo dessin animé azeko ko vurunga goli kosona ye na dessin animé. Nini kokota na mutu ya bana na mboka oyo deja tozalaka exposé na masanga na bilia bolandaki ba element totila bino toko piéger bango na bilei toko tindela bango toko tila bango ba symptômes ko sala à ce que ba développer ba désir sexuel avant l'âge eze motambo mitambo loposo pembe ba salela biso kilandi mabiala etando ya lelo ya biso et ali na cahier de charge te. C'est-à-dire Canal Plus c'est soko yé et pas ina biso. Ayende ko présenter cahier de charge na yé akokuta te. Que biso to ndenge ali na ba pays ya barab et pas ina biso programme na yo oyo na oyo kotika la ko diffuser te publicité ya masango ko sala yango tenga na zana 90% ya bilenge ko sala publicité ya masanga te ko sala publicité ya molato bateni obscène te awa te biso soko Canal Plus bouquet wana ye motaye na cahier de charge na ye ngana ko diffuser ba série soko ya bendien ngana ko diffuser le bino soko makambo boy aye nango na fulu a imposer pe installer système na ye retomber na biso ba habitant biso ba petit peuple maintenant mingi noko ndongele omoni tant toujours sourire parce que bon pour évoluer ka douleur ko toujours ka par rapport ya émotion ko ndenge besoin bila bomoni mundele bon balobaka ke biso to ataka mundele pona nini effectivement parce que base ya nyonso ko toujours vivre lelo eza mundele tokende to beti na bouquet awa et permettre biso ko bimisa charge l'impérialisme balobini awa déjà la disposition générale article 1 diviser les vies des impérialismes gouverner le monde et contrôler les richesses de la terre et de la planète. Notre politique est de diviser pour mieux régner, dominer, exploiter et piller pour remplir nos banques et faire d'elles les plus puissantes du monde. Si nous avons mutu oyo aye pour appuyer, à exploiter, à détourner babiloko na yo. Est-ce que tout ça sire à couper sa biso onzambe oyo ekosunga biso et protéger biso contre l'attaque oyo lingia sala biso à moins que ça la mutu moko fou tout le bilango bongo souffrir que on dima mutu aye a détourné babiloko no appuyer yo a côté koyelo pe système éducatif moko ya malamu po erande ope ozala responsable leader et erande on a leadership na kati ya bamboka na biso non ekuko salema te mutu oyo aye a détourné ba bien ma richesse na bino a exploiter biloko na bino est-ce que a koki pour pesa bino pe système politique oyo et rendre bino fort et puissant, c'est pratiquement impossible. Donc loko la biso to préférer la biso kolanga système politique ya mindele, système éducatif ya mindele, système religieux ben église kaka ya bango kuna yango bomoni ke tozo ko sibir nyonso oyo awa. Concernant makambo bolobeli ya ba chaîne bazoya ko imposer biso ba cahier de charge na bango nyonso ba prévoir ya déjà soko tangi na article 8 na charte de l'impérialisme lobini
On ne négocie pas les accords et les contrats avec les pays du tiers-monde. On leur impose ce qu'on veut et ils subissent notre volonté. Bisso, toza un peuple sans culture. Dès que tu vas qui n'a débit, il y a un peu facilement manipulé. Et d'ailleurs, vous avez sur le pays du tiers-monde, le pays purement pauvre. Il y a un peu de monde qui va imposer bisso biso au bango balingi. Basuki wanate, toke na article 13. Balobi, d'abord article 11, la liberté d'expression, la liberté d'association et les droits de l'homme n'ont de sens que dans les pays où les dirigeants s'opposent à notre volonté. Donc, liberté d'expression et association, et autres en sens caca, dans les pays où les dirigeants baza sous s'opposer à la volonté de la l'État n'a pas besoin de faible, liboso, il y a Babiloko, Nyonso, Wana, Bakuna, Babalelo, kidnapping, et en plein, pornographie, et comme homosexualité, et d'ailleurs, dans le coup, et ça, Babiloko, on a besoin d'imposer le président africain, il faut pas qu'on homosexualité, ceux qui ont commis ennemi dans Bango, il faut pas le moyen de et tokoza la faible na nyonso parce que toza la droite ya koloba liboso na bango yango monike bazoko imposer biso nyonso na article 13 balobi les pays du tiers monde n'ont ni culture ni civilisation sans se référer à la civilisation occidentale nyonso tozoloba et puis bongisa yango déjà donc tokoza la culture na biso te nyonso tozomona c'est parce que bana mikie entre bango ba s'embrasser mibali na mibali et basi na basi et zui en plein parce que tozana culture toza sous domination occidentale même koloba na biso photo loba français ce que lobi lingala azama yelite ce que lobi lingala na ba faute d'orthographe ozama yelite kaka bandeko na ba yindo ba sekio. Alors que mais ceux qui va montrer un anglais à lobby à prononcer français mal. Voilà, c'est pas ça. Kaka moindo ne sorebi français tel ikamo. Lui parle, lui c'est un anglais, lui parle. Kaka baïndo va défendre non oui c'est un allemand. Ça normal qu'il y a le. Vous avez raté français na ya anglophone. Français n'est pas pas si mingi no kondo. Vraiment. Makapto vivre dans boka oyo. Parce que manque de culture, tout ce qui est dans l'article 13, voilà, donc on ne parle pas de génocide, voilà, parce que comme ça, peut-être on tourne même à Kamiyaba, il y a génocide, il y a groupe de rébellion, donc aussi, mais on a tapé donc vraiment, tout ça vous pousse à donc voilà pourquoi il est besoin de rendre les choses faibles, c'est parce que nous sommes sous domination occidentale. Alors, chance, il y a des exemples parce que la religion africaine est Zawana, mais si on dit là, à Zawana, na bafutu kanaye, toujours que ça, la moussana pour éveiller conscience, il y a des Africains, tobima na bonzambe wana, parce qu'il y a des gens qui ont affaiblir biso. Tobima na système politique wana, ya mindele, ya ngozo ko affaiblir biso. Tobima na système éducatif ya mindele, ya ngozo ko affaiblir biso. Ba magistrat ce n'est que normal ba sala musala madame te parce que sous ces droits ba c'est les droits canon église catholique a conservé l'idée qu'on a ya pour exploiter ba pays du tiers monde. Alors est-ce que magistrat pena a occupé à ça la peine non comme européen oyo ekoluka malamu pona pour équilibrer population non akoluka kaka des autres comment se copier parce que ba former ba auxiliaire mundele lokola akendaki en 1960 atikali kotika ba auxiliaire na bato oyo ba pe ba subordonné bato oyo ba ko sala net yé. Donc voilà, il y a un moment qui va politicien na biso baza ba auxiliaire mais il faut asala appliquer net ndenge mundele akambelaka aloba ndenge mundele alobelaka tout comme ba homme de science na biso il faut basala kaka ndenge mundele asaela yango monike colonisation besoin ko
continuer autre chose que le balelo et devenir colonialiste, c'est une nouvelle sorte de colonisation. Et ils ont continué, Thierry, Matondo, néocolonisation, forme mosusu, il y a colonisation, il y a kokoba telelo. Tout ça ko pusana malembe kilandi ngeleka media oyo. Media oyo. Tolobaki yango na ba film eza ba mise en scène bali na kati ya ba salle ba robunda na ba mbeli ya ba jouer mais pas inabiso, c'est normal. Wana ça passe. Publicité ya masanga. Toyebite kitoko na yango nini, bolamu na yango nini na jeunesse. Mais na mboka ya ba inconscient. Bato basé ko tala, basé ko monate. Lelo parmi bato basé ko ya ko sopela biso masanga ya pourcentage incalculé d'alcool et ali ba pakistanais et ali bato wana ba indien bana ona mboka na bango. Mwana enfant mineur okoki kotekela ye masanga ya milangwa te to pesi espace ekoma nango pe ekomi nango malobo mboka bino batono mingi de kondomele bazali kolanda biso nyonso tozali koloba eza bafait de société oyo tozovivre na mboka na biso kasi ezali kosepelisa biso te biso baoyo milimo ezali ya kolamuka makasi eza ya kolamuka mpe tomipesi na molenge na biso mpona koka korenverse tendance ya lolenge nyonso tomoi na makambo lokola ezokende mabe il faut échanger tokodemire na mabe kaka te lokola ebandaka mpo mondela yaka kokotisa yango il faut un jour esuka ezali mpasi makasi ndeko mopanzisa yango tozozongaka koloba l'État congolais aux la part et la responsabilité la destruction de la jeunesse aux la part et la responsabilité ya kobeba la société na biso okoyo kape moto azali koloba bato wana bafutaka ba taxe bato wana bafutaka bengo est-ce que mboka oyo pour vivre il faut taxe pour outil na société aux détruire notre société aux détruire jeunesse non mboka na bango côté bango bakoti mboka wana za énergie bana mususu kwa bango ba Inde wana ba Pakistan mais jeunesse na bango batiki tamela ko batiki le kutu tangote batiki le tangote da bondumba pe na makambo oyo ezeli ko développer ba mers zinzu to mona kawa développement des mers ikomi nango makambo moko normal ona ba konzi bazali ko créer yango te bokenda ka bango ka boya papaya lelo bato bazokende mingi Dubai na bino bakonzi ya l'État nazosataki na bino nazointerpele bino population oyo degré ya inconscience oyo ezali kati na bango ezosengela un temps ya force et s'imposer sur bango touti awa na makambo na bino lokuta covid boimposer bato kashini pomba nini ya boimposer la kashini lokola ezaki binzabe ya pele ya kufuta amani mosusu Montonyo soka boimposer biso couvre-feu to sepela kitena mama no covid ko ezali mambo lokuta mais to sakini to seplia ki tozoma bandako na batante ko yeko zonga te tant sope misana na biso mususu esengela ke kusango ndenge nini bozotika mabe ekola kaka na kati ya société alors que vous avez le pouvoir ya koloba pe kosisa mabe wana na domba c'est que vous avez complice ba konza l'État bino la service ya police bino la ba service à sécurité bino ba décider oyo pe boza na charge pe mbala mususu ya jeunesse pe bongo éducation à la nouvelle citoyenneté na ba domaine nyonso ya vie sociétale ya Congo to ya gouvernance ya Congo bozali na responsabilité ya mabe nyonso to na kati ya société na biso lelo média o bino lelo commissaire oneti te liberté d'expression la kisi mutu azala na accès na média non liberté d'expression li ko lobate ke mutu azala na accès na média nyonso po bango moko na bamboka oyo lelo bozo komisa Russie na Russie tout le monde ne se permet pas ya ko na média nyonso alingi pe na nyonso alingi lelo Chine bozo ke ni ko défendre pas Chine kuna liberté d'expression ça te bokanza awo mais lelo Chine atongwani donc les valeurs démocratiques telles que bino bozo ko définir en Afrique la kisa ba fuku na biso oyo ezali tete ba kolo na ba saela ki yango tu ezali tete o na vraie valeur na vraie
concept na yango esengeli kozala bomeka ko revoir la politique à l'africain to meka ko revoir la science à l'africain to revoir la spiritualité à l'africain ce qui te okena ba anglais wana misatu nyoso à l'africain tant so ba mabebele tozali ko déplorer to déplorer te ndakisa toujours babo tozomona na société mwana wasalango ata yo nkolo soko lango komona ke ba act na yo kokoma mike contrôler parce que ba botiki bana mike oyo baza sans valeur morale baza culture ba kolisabité na koyeba histoire mboka na bango tango bebisi mutuni na kwiti nzoka ndatalaki film ya ba western talaki film ya banditisme so talaki akosuka wapi lelo yo parents zoli ko permettre mwana na yo mineur de son état pour azotanga classe ote il faut tout ça ba recherche na Google yo tanga classe ça recherche na Google otikeli mwana ndoi okokuta bilenge ya basi ya 14 ans 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans ata kutuna 20 ans so komunika bazami balemi satu baza consacrer na téléphone eloko ya mabe so kuza bimile bakokata bakosituka ambati badala pornographie akena sibela kesa la recherche ama sala recherche ya nini pornographie parents opesi mwana no accès na Android pour ya porter ni na vie na ye yo le siko komi wana yo zaka na Android na âge à 20 ans mais kilandi ngereka bolimbisi muke ce frère to bando benda na suka mais bato on dirait moyindo azako déraisonner na yebite tina na seya ya talon na yebite montaza ko mona de fait qu'apesi mwana na ye téléphone eza synonyme ya amour synonyme ya bourgeoisie bato ba ressentir que ya ali évoluer ya mona ka quelque chose yango mwana na ya zali na temps dans le degré, il y a aliénation, acculturation. Donc, il y a des choses qui ont évolué, il y a des choses qui ont régressé. Il y a des choses qui ont valeur. Oh, il y a évité de connaître ça, le coup il y a moins de 12 ans. Il y a une calculatrice pour calculer, pas calculer la classe. Yo! Je vous ai la calculatrice. Quand je vous ai la calculatrice, c'est vous nous allons le fraîche. Il faut calculer dans le papier. Mais parents, ça m'a dit, il y a personne qui a téléphone pour commencer la calculatrice. On détruit capacité mémoire il y a moins. Moi, je pose la résolution sur le parce que la machine est celle pour naïe. Donc, nous sommes bien nous sommes nous qui évolué. Le monde n'évolue pas. C'est la technologie qui évolue par rapport à pas une dingue basée que vous allez inspirer na angle la bonté pour na sphère là-bas. Parce que biso est-ce que technologie na biso évolué et comment évoluer parce que tous allez pousser l'inspiration na angle sphère na biso spirituel pour nani okotala kaka yo mutu moyino okomi kumisa na forme okomi kumisa kala na ndako na yo biloko ba africain ni ezana ndako apanze taliboka zeta funa liboka ya mungu o nyoso etikali eza modèle donc c'est que yo évolué technologie et pas modèle évolué mais yo évolué yo so consommer né au modèle la sali évolution si ko yo so kanza ke ndemo so consommer c'est que yo évolué yo évolué au tirika na pied il n'a pas de départ il faut ça la makasi au sani yo pe au compte siko na kati ya évolution wana donc o ya inspiration pe ko na kati ya évolution ya mo toujours rappeler toujours homme congolais homme africain unique voix ya sali na biso ezali kozonga na ba source na biso to kozonga na ba source na biso les avagues les avagues non le chemin le plus court et c'est de se reconvertir dans la religion traditionnelle religion traditionnelle na biso ba ndo Congo na ngozala kanini religion traditionnelle na biso Congo na ngozala ki bokoko qui dit bokoko comme le en français animisme croyance aux ancêtres. Les ancêtres sont vivants dans le monde de l'au-delà. Ce qu'on pense être, on a le coup là-bas, il y a une période de proche, pour recouvrir ancêtre Yamala, on va expliquer tout ça. Qui va baisser ce point de repère, ce qu'on va faire. Yambabi, biso bayindo, religion na biso, tozonga, donc vutuka, fumukimba. Nezongi suna animisme, tout la bokoko na biso.
Donc ceux qui ont fait beaucoup de mission des hommes politiques, au comme inspiré dans ma carrière au Kamambo Kamalam, aussi ça va, mais venu sur ça Madame Bokanayo, pour gérer beaucoup de négociations. Yo homme scientifique, au comme inspiré dans ma carrière Madame Yoko, ça la science, l'inspiration à Tata Mokeli pour la société na yo. N'engagez pas homme spirituel ou homme religieux. Azali tant en connexion à Tata Mokeli par rapport à Mokeli na biso bayindo pour aya mama ya Mokeli la molimo apesa na mosuni émotionnalité tamola na lima. Ya wana soki tozali kolobela ba mapenyo soki tozali kolobela tokozonga te koloba kakete par ya responsabilité. Loko la jeunesse yango mingi dépravé na ba mères, mingi nokende seke musika, mingi babungi to bungi. L'État congolais doit-on les chinois ce ne sont pas les scientifiques qui ne sont pas mais sur le leadership et l'impulsion Mao, tant l'imposition sur le côté de la révolution culturelle de la Chine. La malade na tant de combien d'années 51. Tant que la révolution qui est le mot côté na 51, c'est titre 55. Ba pesa ka mitino ba détruire ba édifice nyonso ya religion étrangère. Ba détruire ka ba cathédrale catholique, mais on est lié lié na croyance na ba religion importée à Occident. Si vous avez le développement n'a rien à voir avec la spiritualité, c'est faux. Chine, il y a des gens qui ont parce qu'ici, il y a des étapes. Comme une étape, il y a exécution, il y a des gens qui ont été molimo, et bon, on va se mettre en misala. Vous avez est-ce que on va passer à la stabilité ici, il y a des gens biso photos on peut pas relever l'étape de biso ya kosambela donc ozonga na bonzamba ba koko pour epesa biso impulsion ya komata na science et bon kosambela kozabé na cadre la politique. Je crois que vous avez la solution. Bon, c'est ma mission. Matondo, bomoni pourquoi tu l'obaki? Bon, c'est biso na ino. Ata 50 minutes, bongo si masoko se peli to kenda. Te, soko bisonde, toko bundela mabelo yote, monta ko bundela mabelo ya wala te. Soko biso toko bundela mboka o yote, soko toko bundela continent o yote, ba ko bundela yango ba ko zalate. C'est ce que tu vas dire que tu biso suka so frère na ebike botondi na makambo kasi mikolo misili te bato o bakuti biso na retard bakutikala na posa wana to yebi to ko bengisa bino lisusu bokoya mais kilandi ngeleka tango basimbi ba se référent mingi na Chine tango bino bosimbaki ba jeunesse bilenge ya bamboka mosusu ba jeune ya bamboka mosusu bazo viser mosika 30-40 ans liboso et pas ina biso na yebite soko ba visa kata 2 jours liboso na bango te soka meli likaya bangi sika fonalia na kozwa wapi petit wana nini mapa kitisa wana adui l'état lokwa za kotala pe présent na ye. Pour l'État, pas outil, l'autorité n'a biso, pas outil, pas qu'un petit peuple. Basé na carré limité, manger, baiser et boire. Le coup là déjà, allez, à combien comme là, à koluka ici, à baiser, carré et souki. Basé comme on a été danger nini, tozeko. Et puis il y a tali bangote. Koutou pas na bango on dirait, tokolo bango na manake zeko. Il y a pas na bango ça la qu'on dirait, motambo basala. Ndenge bango bazali ko konza biso lelo bana na biso bakenda na distraction bakoba na distraction po bana na bango pe ba konza lisusu bana na biso donc ezalo kola projet na bango ba préparaka pe yango bazali ko tia kate na vagabondage ya bilenge ya mboka o maloba mboka na bino bo conclure pe poto komina suka matondo ndeko mopanzi sango ndombele na kopesa biso maloba vraiment na kotala tant que na évolution forme des autres qui pas si qu'ils ont un thème jeunesse. Comment dire tant qu'il a d'ingélé comme qui va toucher qui point école eza été si que les autres ça va élite bateau yo ba kamambo mais ce qui école wana et vendre na kata Mozambique na binoté to na kata religion africaine et comme il déjà danger en société. Na kopé cet exemple beaucoup simple. Aux hommes qui n'a mon dans autant dans la école, asa conscienté dans le camp ça.
moi nazotanga na école auti mpe kosisa calamité kaka bao bazoprésente bauti koprésente badiploma nazotuna ye alingolela ngai eloko nini babengi récréation ntango okendaka na kati ya récréation nini osalaka mais ndimbola finaliste azopesa ngai naoki na mpasi na mama donc naye kocomprendre ke ntango balobaka récréation epa na bango ayebi kaka aki asakani abeti nzango asali oyo asengeli asala soki esili azonika na sala nzoka récréation elingi koloba outi na kati ya classe cerveau to bongo ezosala mais bapesi yo ntango moko ozonga ose récréer otonga lisusu nzoto olia mwa eloko omela mwa mai orefraichir lisusu mwa cerveau na yo nsima ozonga lisusu mais soki nanu jeunesse oyo azokende na univers na université lobi azokoka kososola eloko wana parce que lobi po akumba nini na université kotazoki nde danger siki ezaleli yango lelo tozoloba phénomène kulu touti kovivre phénomène moko kaka na quartier ntango kaka bana bazosala baexamen awa bazosala banimekano na bango bana bauti na examen bana mike bauti na examen basali baexamen basilisi babimi ndenge ezalaka bafandi libanda mais tala siko bana wana bauti kosala examen esakanelo na bango libanda ya ekole bakabwani dekan basali terrain na bango moko alongoli uniforme atikali na mwa kiloti na ye mosusu mpe alongoli uniforme na mwa sengle na ye bamikaboli moko amipesi soki bango moko bayebi makambo na bango batala bakati moko amipesi oyo mosusu wana amipesi oyo babandi kati américain bango na bango wana mosusu batikala na bakombo basupporters oyo azosoutenir oyo azosoutenir oyo kati américain balimona bana wana bauti na école mais babimi ole barefléter maiko bauti kozwa na école mais barefléter plus nini maiko batalaka na média donc bakomi na mo baculture américain ose ya école directeur na kati baenseignant na kati bafandi bazotala bazoyoka mpe makambo bana baosala na libanda donc bana bakomi na bango baculture américain siko mwana wana lobi to lobi na ye po akumba nini na société oyo déjà na libanda nani ya école oyo auti kozwa nani nesika kotakanisa examen eleki nanu ndenge nini me bakomi na bango baculture libanda ya école nde esika tozolobela l'état nde aza na base ya nyonso milieu oyo jeunesse ekolelaka batikaka bosoto ti na niveau oyo donc bêtise eza oporte ya mutu nyonso tu na réseaux sociaux na média na nyonso ya nyonso contrôle eza na mosusu nayebi te ata yo moko oza parent na kati ya ndako soki mwana aza na contrôle te nayebi te mwana wana po éducation elobi ezala nini moni nzoka nyonso wana eza problème ya l'état ye moko l'état akokoka komema solution te mpo na nini mpo avandeli na kati ya maye kilandi bauti kotangela biso wana na kati ya champ de l'impérialisme akangami na kati ya système po ezopermettre ye te abima nzoka soki ata tozwi ndakisa ya Chine tozwi ndakisa ata ya Inde ya indila grandi avant bakoma lelo po bazali surtout Inde ko tofingaki lobi bakiko bandela na révolution culturelle c'est-à-dire kobwaka bareligion ya bapaya kobwaka bonzambe ya bapaya bazongi na bavaleur na bango nde lelo esali ke babimisa bato ya sika oyo bazosala émergence ya Inde ya Chine oyo baindien tosekaki lobi mboka ya bato bakisi mais lelo tokomi kotambola na batata mobile ya bendien tokomi koluka kokende kozwa baswin kuna epai ya bendien oyo tofingaki lobi sikoyo nini ezolakisa ke soki mpe biso l'état na biso akosala te ndenge Chine asalaki akosala te ndenge Inde asalaki ke tomolongaki soki bango babandaki na révolution culturelle kobwaka bareligion ya bapaya kozonga na bavaleur na batradition na bango lelo totala ndenge bango bako ebongo biso soki mpe tosali yango nini ezolakisa ke tokokóma te lokola bango nini ezolakisa ke jeunesse oyo ya lelo emipesi na banditisme ekokóma te lokola jeunesse ya Chine lelo to ya Inde ya lelo oyo ezoregionne émergence na bango 30 ans après 40 ans après to mpe 50 ans après yango wana bato ifo batala nature omoni mokili eza lokola mokili eza ya motu te mokili eza ya tata mokili tata mokili te akeli mokili ye nde apesi bato na bato biteni ya mokili
Et ça, le coup là, mon sombi, mon tout, comme tout qui est. Mais nous allons à mon tunio surtout. Au coquille kotambola, na vitesse au yoli. Mais condition ça qui est là na bande où yali. Mais ceux qui ont mis na sima ya bande ya muninga liboso, yoza na sima na yi. Ate ya zo rouler na deuxième vitesse. Yo a besoin na makoki ya kochata troisième. O cha mote ko oza na sima na ko so ko tuti e kominde. Logique eza nini? Bima zo bande ko ya yo. Ndo oza na ba possibilité nyoso soit ya kolekaye, soit ya kolinga ko za na ndenge moko. Tobendisuka c'est les chinois ba indien le ko ba kanisa ki kozana bande na bango moko lelo bango na jeunesse na bango bazali émergence ce qui peut biso Afrique ko banda na l'état la biso akokanisa le ko la indien to ba chinois to ko mon émergence Matondo kilandi mabiala en tout cas na minute moko maloba ya bokaponi pour manaka moko malelo Matondo mingi noko lombele na ndenge mwana kibiso na plateau na biko ya kitoko makasi biso tozali moko ya milandi kati na région africaine c'est-à-dire kilandi ezali aspirant minza tozokamba na lisanga ya vitankanga molungi eza na ipeni président na promobat donc c'est-à-dire na sangamamba kuna mais na promobat soki bokomi botuni souvenir numéro 66 beaucoup biso pour tous tant de sous et pour développer les sous à mingi numéro na biso ezali 099 55 78 205 wana eza numéro na biso directement WhatsApp à chaque fois ko bandelango 099 55 78 205 donc 205 matondo mingi bandelango. Matondo kilandi ngeleka 1 minute to bendisuka ya masolo na biso mokolo malelo. Matondo mingi na ndeko ndobele ibongo na kwa television ndenge kopesa biso ni babu to sora bongo masolo oyo pona mboka na biso. Biso wana kilandi ngeleka chimanga tozali moko mutu ya communauté lisanga molimo ane wanyamega au siège na biso ezali bongo na commune na Selembao précisément na Kitokimosi na avenue de Kombadio numéro 1 wana biso tozali pe lisusu moko oyo na casquette na biso politique tozali pour aspirer aux bongo molobi du peuple na mingi na circonscription électorale na commune ya Ngaliema kolanda biso na page Facebook na biso Ngeleka Chimanga pe bongo numéro na biso ezali 089 98 158 089 98 10 058 voilà né pour biso papa Ngeleka Chimanga. Ce jeu rapidement numéro peut-être Matondo mingi na mopanisa mbele na pesa biso malwa biso toza moko secrétaire général na kati na kivuka maloko malemo mafuta ku Congo na biso nde tolandi na milandi nde wana biso numéro na biso eza 089 63 84 017 kolika exemple na WhatsApp soki wakoki kokomela pe biso eza pe na WhatsApp. Matondo bandeko balandi awa nde tobendi suka ya manaka na biso ya mokolo mwalelo toaki na makambo mingi ya koloba kasi tango nde esali biso de faux tolaki bino tokobenge bandeko ba conscient po tokabola basijo ezali kotungisa bomoi ya bakongole tokolobela réseaux sociaux toyebisaki bino yango kasi tozwi ntango nango te tokozonga TikTok epai ya baindo kobina bolumbu réseaux sociaux Facebook on a dobie ezaki po bato moko balingaki ba contrôler ba information ya mokili mais pas ya baindo ekomi ya koposter ba vidéo pornographique oh yon solo poso pemba salaka tango mosu pe pona intérêt ya mabele na yeto bamboka na ye epai na biso ebotaka de faveur tolobaki awa nzango toyebi te ezalaki gymnastique ezalaki nini mais nzango ememi basi ya mabala na bondumba baye na makosi badikosi ya bana mosusu na kati ya ndako po akende ikobeta nzango dikosi ya entraîneur se retrouver na ndako na ye ya libala emoni liso ekotobolaka liso te biso tolobi
kimia ya fumo kimbangu balongo pe bankoko ebilo mabota mabino tozongisi matondo na bandeko basungaki biso po bolanda biso boelongo bani kuna na nzila ya matalatala dote kwaku yakala autrement dit maisha image mpo nini te petit mais costaud maître taille mbala matadila tozalaki bongo na assistance ya Mokambi qui vous accordons tozongisi matondo na 2G ya Vuam Télévision pe na basali banso ya Vuam Télévision tokutani biso na bino mikolezeko ya na manaka isusu matondo mingi. Moindo ajana pasiengo atakundi mapasinetengo oyo pasiengo Moindo ajana pasiengo atakundi mapasinetengo oyo pasiengo Yo peki kolo bango Eba kinie Na batango batia kreme kwe